Oui, bandeko, tu allez continuer un témoignage. Oui, tango na bela. Au total, na sala presque 2 mois na hôpital. Parce que na koti le 24, na bima le 20 février, presque 2 mois. C'est 4 jours comme tu as na 2 mois. Mais na ningo le bana 4 wana, omoni nzamba za fidèle. Nzamba za fidèle, nzamba kosakate. Nzamba lobiba oyo nyonso. Ngai na pona. Bazana maboko nanga. Oyo nzamba simbi mutu moya boto la ngo. Exacte. Na ndenge na bima na hôpital. Na ndenge na zalelo. Nzamba restaurant nyonso. Amen. Nzamba zali ko restaurer moke. C'est ce qui peut monter ngande ko na bino na telemi. Na mutu moko ona banayi ko tambola te. Ko lo bape ezalaka vraiment mobulu. Mais lelo autres zali ko témoigner pour la gloire na nzamba. Maboko oyo lelo ezoko bouger boye. Oyo ezo bouger. Et bandaka ko bouger te. C'est que bloqué. C'est que moyen ko tuna sala mon format tabo ezate. Moyen na sala ko tabo ezate. Moyen na sala bo ezate. Moyen na sala boye. Ezate nion se zalaka bloqué. Bloqué. De l'autre la monnaie na nzamba. Tala maboko ebandaki ko bouger te. Tala. Moni maboko amu. Omoni amu. Tala. Ezo bouger. Ngai yo nazo tambola. Mais na bandaka ko tambola te. Mais ngai yo nazo tambola. Ata moi fini les années mais nazala ko tambola te. Nazala ko tambola te. C'est que nzamba zo ko sala. Azoko sala, azoko opérer. C'est ndenge toza boye makambo nyonso tout va bien avec Jésus. Et ndenge naza boye na yebike oyo nga nazalaka na mbeto hôpital. Yango te naza lelo. Ndenge pe na teleme awa lobi lisuta ngokomona na kozala soso boye te. Cela veut dire mosala nzambe na nesilite. Alléluia. C'est kazo continuer kosala. Yango tozoloba. Ya mukose nzamba restaurant na ye. Nzamba zo continuer kosala. Mais lolengi soki totali ba vidéo mususu totali pe tokolo bandeni. Bien sûr. Nakolo bandeni, nakolo banga pe na sa témoin on amona yo. Tose bele to mona yo. Ndenge na lobi tango ya na église, bato yamba ki na église tango koti. Amen. Na mituni to bike o eza ye wana to yeba ki to yete. Longi to bi eloko nini. Mais là tango po témoigner que lobaki na ndenge pe okolo tango nyonso tout ozomona munena nzambe. Alléluia. Tango nyonso tozomona yo nzambe azo restaurer. Azo restaurer, azo sala, azo bikisa. Donc oyo po bandeki kaka pe kolinga nzambe. Ozoteya liloba nzambe na lolenge kaka ndenge nzambe abanda kosungila makasi abanda kopeso. Tango okomi koloba okomoteya pe liloba nzambe. Donc yango tomoni ke bamisusu batiki soki mona mipesi na sosi atiki nzela nzambe mais yo kanga mayika kana nzambe donc nzamba azwa lokomo donc tango tozomona munene nzambe. Amen. Po tomona kande ngokoma kana ndenge naza awa bandeko na ngai na témoignage. Bamakambo oyo nazolobeza te ke oyo nayokaki na mateo ya motu te ngai moko seke naza témoignage. Seke nzambe oyo yo ndimela quel que soit likambo na yo eza ndenge nini soko oza ya nzambe kobanga eloko te. Soki mission ya nzambe na kati na bomoi na yo nano esili te kobanga eloko te eya na moto eya na moi bitumba eza ya yo te bitumba eza ya nzambe. Na ndenge nzambe arestaura makambo nyonso ebebaka o mosala ebebaka o ndako ebebaka makambo nyonso me nzambe ndenge kaka azongiselaka Job. Botanga bien histoire ya Job. Job a mibale on a voulu témoigner nga moko parce que makambo nyonso détruit mais nzamba lola nzamba Israël oya kosaka te maloba na ye etikala le même et ko changer pété linga banayi ko sala na tango akala ndenge kaka zo sala kino lelo. Alléluia. C'est biso ba Job a mibale nzamba restaurant nzamba zongisa azongisa. Amen. Na lobi Ebenezer jusqu'aujourd'hui azali ko secourir. Nzamba azongisa. Amen. C'est na musala tango nazo sala na musala boyebi ke mundela ko loba ke mais est-ce que yo zo kosa bendenge
Alléluia. C'est Dieu qui fait ça. Alléluia. Nous sauter. Nzambe kaka. Nzambe kaka. Alléluia. Batémoin Jésus belé évangéliste, batémoin Jésus belé mosakoli. Donc oleka na banani opé belé, tant qu'on na poto ne to ebiki to leka na ba centre bani kozela mukanda, ba bisu de mwanzo mukanda exacte okozonga na bakanya soto nza basala apesi na mukanda. Omoni makama mukanda bamuso basala ba 20 ans, bamuso basala ba 12 ans, to ebi poto ndenge. Mais oyo ya biso eza peu différent pe chaque moto a eu tribulation na ye ya ndenge na ye pona mukanda omoni nga mukanda oyo anga nasakanela kangote nga mukanda na nga nasakana na ngote pona monela ngo passe nga na monela ngo passe nasakana na mukanda te na monela ngo passe c'est ngai na mukuse pona kokata boyebi faire donc ko nenga banayi ko songisela bato biso bayeyo bameka nzamba lola oyo kaka nzamba kangola biso na bomoyo na liwa ye peka mutakangola biso oyeke biso bazongisa bato Fernand ke pana biso akokate po amona vraiment Yoshua Mashi ya tête à tête ke bato na yebeli bango awa ngai na compte na ngai 3 fois de reprise ya refoul ba refoulé pour se rwana soko ke bazui yo ozoko kende izama sekite c'est ozoko kende vraiment dernier mukolo ba nga bazongisanga ngai na ndeko na ngamoko boye Claude aza awa na fruit tozo kende balobi okay nga na yembi na imtezo ke ndeko na ngako se souvenir susu nga na yembi na Kikongo na yembi na lingala na yembi na français na anglais côté uta na yebate na yembi na anglais na yembi na kinéerlandais mundela tali bozolemba na ngala biwi kana zoyemba na zokomisa nzambe oboke nga bilo lenge bino bozwili biso na foyer lo lenge bino bokosela biso bokokende kozongisa biso parce que biso toza bato mosusu toza bawana bino botindika kate c'est ba mona ngo lokola che ngai na kenda na kota na bureau ya consola na ba police lokola mutabomi mutu na sala pas même 2 minutes 1 minute apama na sala mote ba pengana ngai sekina ba mindela ngo sika bazala ka bakamwe na ndenge tozonga na ndeko basoda ngo batuni biso la police étranger bozongi na lo bindenge sango banga na lo bindenge na yebisa kibino bokende kotika biso ndenge bomemela kibiso c'est essence na bino ya pamba c'est ba témoignage ezebele tango siko to kome na foyer bato foyer ba yebile yake bato ngo ba ke tango so to kome na foyer to wala na type moko boye Domingos aza mutsoki ya kota ba Colombia na koma Hollande butango so abota ma na yebite atuni miso bino bozongi ndenge ngalobi nenga to bimela ki awa ndenge pe ka ba ye bozongi sela biso na mukuse pona ukata likambo tozana nzambe oza na nguya nzambe na kusaza power obike la police étranger oya azwanga na Kamara aza muta iroko wa mboka ngo babanga iroko va soko longwe Alkamara pusa ni kuno ke okuta mboka ngo oyima ngamuni na ngalo bana aza mundele to swani te eloko te ndeko na ngamu mutu mwini tazolo bana ngabo iyo soki na nozongi te motema na ngiko kitate zombra lokola chie mais c'est vrai ngana yoka ngo na Hollande lo bisoki yo zongi te motema na ngai eko kitate ngana yebisa ye eloko moko yo na nguya na yo ozongi sangate parce que mutazana nguya likola nguya ye wana nenga na ndimela Yesu omoni passeport wana oyo sana ngo ya rouge lobi pe e uzana poche na c'est que yo na ngate ndenge moko c'est na yebisa ye vraiment boye ça doit comprendre ngai te siko yende mutu faut asambisa ngai na tribunal wana ya Alkamara wana na la police Alkamara yende mutu faut asambisa ngasiko osali na yedefi obike to sambela ka nzambe na bomoyi bandeko na ngai za ba fantie te maloba ona zoloba sike nzamba lola zoyoka yango na yebisa yebo ngai passeport wana za na mona kozala nango nozana nguya tia kozongisa obike mukolo rendez-vous ekoka esala kokanisa lokola ezangi 3 jours pona ke rendez-vous
esprit moko boye lobi ke kota mabondeli ata ya mokolo moko to 2 jours na kotela ye mabondeli nakendaka kosola na tata nayebisa nzambe boye nzambe moto oyo asalaki defi na yo alobi akozongisanga soki nazongi te moye motema na ye kita eza te me nga sikoyo nayeli ye sikoyo na tribunal na yo nzambe oyo ekataka makambo nyonso me masenga na nga ezali ya omoni type wana oyo akosambisanga wana alobi ke nga fo nazonga nzambe akufa te me bomba ye na malade vraiment na hôpital vraiment na mokolo yango oyo yakoya kosambisa ngai sekamona ngo kutu na miso te akoya kokuta nga esi basambisi nga na moto mosusu likambo na nga pesi ekatani odike bamabondeli tosalaka bandeko na ngai odike bible elobi to bénir mais to maudire te ozo comprendre to balobi nguya na liwa eza na monoko ya bomoi mpe eza na monoko yango biso bana na nzambe apekisi biso malamu tobimisa kaka oyo ya malamu ya mabe te po mwana na nzambe ya solo soki alobi likambo ndeko na nga ndima ekosala malobi obinge na kota prière nasala nanga baprière te ko soki ya ndenge ne non na kota ka prière ezalaka keno na ntongo nakangi nanga libumu nanga 18h nayebike na kofungola nanga me makambo nanga oyo nakendaki koloba na nzambe yango nde ezala motuya nga lobi nzambe moto ndenge atie tembe na yo bomba ye na hôpital azala na hôpital akokuta vraiment keno dossier na ngai moto mosusu ese atali nango mpo ye kaka te ye fo abombama bomba ye vraiment na hôpital gravement vraiment koma vraiment na pene ya kokufa me akufa te isifi kaka ya kokuta ke dossier batraite yango na moto mosusu mbike libondeli na sala mokolo ya rendez-vous nakenda na réception bazoloba nanga toyebi te soki kozala farum ne diminir elziki seke minir yango vraiment aza maladi toyebi te soki akokufa to akobika obike nga moko nakobeta libondeli nakoti ncho nalobi nzambe makambo yango tomonaka yango ya minene osalaka na me nzoka lisusu oyo susu yo osali lisusu ya minene balobi bai na dode toyebi te soki akobika nga naseki nayebisi bango ne diminir hatnite dode overlede ne akokufa te bokomona ye bomoni ndenge na ye apo soki basali bamakambo nanga landeme nango bokoyoka minere akobima minere wana akoya kozongela mosala isvar nga lobi isvar mpona yebi libondeli oyo nga nasalaki yango nde bakofrele ye pa ya nzambe babombi ye nano na hôpital mpo dossier na nga batala yango na mutu oyo akosala nga bolamu ozo comprendre batémoignage eza ebele oyebi ke ndeko wana nzambe afrapa ye na malade ndenge nasengelaka ye bazwa fimba malade bafrapa ye na malade avant 2 jours ya rendez-vous na ngai eleka ndeko la police wana kotokombo na ye kutu na liango yeba yango mpe te nayebi yango mpe lisusu te babomba ye 2 jours mama ya grave moto alinga atambola ti bazwi dossier na nga nzambe apesi yango na moto mosusu obike ngai dernier rendez-vous na nga nakenda soki nayebisi bino makambo basala yango bokolo bafrère ozokosa totiaka kaka misapi te ngai nazwa misapi nyonso oyo 10 oyo natia pia esuki wana te babalola nga oyo babaloli nga boye osu babaloli nga esuki kaka wana te obike moto aboni moto safa mbunzu na nga oyo tia bazwa yango bitambe osiko nyonso ona nazokotuna eske makambo nyonso oyo crime nini nango oyo ngai nasali nzambe ayoka losambo na nga oyebike tokota lisusu mabondeli na bandeko na nga na Amsterdam bazolanda nga soki bamonde banino bakoloba ya solo koma mabondeli tobengaka yango jeune tokota ya 4 jours ya kolia te ya komela te tobenga kombo ya jeune yango détermination nzambe fo aloba na Hollande oyo gouvernement oyo fo eloba pona biso bazile ferdo wana fo akita ayeba ke tozana nzambe azana bomoi mama tosala mapondeli ya détermination oyebi ke na mokuse pardon général eza na bato babalalela ngo banzalata
batebele bayoka ko qui pardon tina ba pesela qui pardon na ba mususu ba yebite eza basala nzambe belé ba église belé ameza na batu balale lango bantsala prière nzabana vemeze meya na wana pardon nzambe ndeve mamuto en tout cas batu nyonso to bazwa mikanda na pardon général bakobosaka nzambe te basala ngoluna bona bapakano bazwa omoni batu wana bazwa ba pardon bayebika ke pardon biso tosala bango nini po basenga biso pardon tosala bango lika toswana na bango tobunda na bango bayebi ntina ya pardon o bango basenga te teke bamona vraiment makambo epai ya nzambe alola mama teke eza na bato base sacrifia mpona bapardon oyo tobénéficia biso nyonso eza na bato mobimba biso tokota seko 4 jours tolobi tala titre teme mabondeli jeune ya détermination bandeko na nga tokota na bango bazoyoka basala nzambe ebele vraimen babondela mpona pardon mpona eyano epesaka ya pardon général donc na bapakano na bato bayebi nzambe te bazwa kasi babénéficia mafuta esopana nango pambolami pene na moto nyonso bato bazwa antuka babosana nzambe te wana eza vraimen nzambe mama pardon wana bato bayoka kaka pardon soki kotuna gouvernement oyo ezalaka na kipardon wana batuna bango soki bamona makambo nini baloba vraiment vérité mais bamona menace pa nzambe ko bazwa menace ko ke bino soki boko répondre bato wana te olande oyo tango soki kozwa filme moko boko regretter tosala jeune soko a 4 jours ya kolia te ya komela te eza te ke obolali na bino lobi nini non 4 jours tozoki bambebo biso bato tutango tofongolaka tolia na ndenge ya mwa brutal tobandela na bamapa banini soki ndenge ni tozoka minoko obike tango tosilisaki amen wana elanda mikolo te gouvernement Hollanda lancé pardon général sikona ye moto aloba ye ke soki nga nazongi te moye motema na ye kita mama oyo ngai akoka kokende oloba te ke noki nake pardon moto bolongola ye na pardon aloba ngo te po azana na nguya wana te na ndenge nzambe asala ngolu tozwa bamikanda yango nzambe akontinue kosala ngolu tozwa banationalité yango mpe nzambe azokontinue kosala ngolu seke azosala kuti ya minene lisusu ya minene lisusu parce que tozotémoigne nzambe oyo asalaka makambo minene alleluya nzambe abongi na nkembo abongi na machange oyeza mwa ntango na biso esili nzambe aza malamu ndenge olobaki batémoignage eza ebele siko mwa 1 minute kaka kosunga baoyo bazoleka na baka moko baomonake neti nzambe ayebi bango te oyo nzambe atiki bango mwa 1 minute kaka po tobondela mwa moke tokata nga nalingi koloba boye mpona bandeko oyo bazoleka na baépreuve ebele mpona bandeko oyo bazoleka na baépreuve ebele na vie surtout nazolobela baoyo bazali baponami ya nzambe baoyo nzambe apona wuta na bamabumu mpo koponama epa ya nzambe ebele bakomprenaka yango te koponama epa ya nzambe ezali ke no nzambe ayeba yo avant okota na libumangama na yo po bamosusu bakanzaka koponama epa ya nzambe fo ozala bishop pasteur évangéliste docteur soki ozala soki apôtre soki prophète te soki nzambe ayeba yo banda avant kutu mama na yo koponama mobimba oza basélectionna yo deja epai ya nzambe quelle que soit difficulté oyo ozoleka ma sœur mon frère quelle que soit likambo yango eza ya ndenge nini ngai nasire yo po mutu oyo bozomona azotémoigne awa nazokotémoigne mpona lolendo te mais nazokotémoigne mpona misala minene oyo nzambe asalaka na bamoya bato mutu oyo bozomona awa seke toleki nalobi soki nalobi na témoigner seke tokokontinue na tokobana na biso kaka kotémoigne na kotémoigne ekoka kokóma ke exagération mais nayebisi bino bokangama na nzambe wana akotika bino te bokangama na nzambe wana nzambe aza fidèle nzambe akosaka te nzambe abundelaka baoyo ya ye nzambe bolanda nanu nzambe abandaki koboma asilisi mboka mobimba alalesi yango mpe ebembe mpona kaka peuple na ye mwa ndambo ya peuple na ye eleka oyo alobi likolo na bino ngai na kosakrifie banation mama maloba oyo eza ya solo
maloba oyo eza ya solo eza maloba kokosa te seke bandeko na nga bobanga eloko te eloko kaka na conseiller bino bokozala kaka tout droit liboso ya Nzambe wana nayebi ke eza mokila mabaku soki okweyisami elingi oloba te ke obeti libako olali ali continue kolala olali na yo kaka ndenge wana ti Yesu akoya non obeti libaku na bondelo na bolingo na Nzambe libaku wana kozongela ngo lisusu te me yo mutu telema continue route na yo na Yesu Nzambe na biso aza viva Nzambe na biso aza na bomoi Nzambe na biso atikaka ba oyo ayete azali fidèle alobi soki ba mama na bino ba papa na bino oyo kutu baboti bino na misuni baza kutu na mitema ya mabe me bazoluka kosala bino bolamu akombe de fois Nzambe tata na bino na likolo oyo na koposa na bino ba papa na bino bakobosa na bino ba mama na biso bakobosa na biso bakowanga na biso ba mususu bakokufa ba mususu bakosala soki ndenge nini me Nzambe alobi na kotikalaka kobosa na bino ata mokete te Nzambe aza viva bozala na mayele botambola na bobange Nzambe bokangama na Yesu bolinga Nzambe wana epoto ekosa biso te polelo ekoma eglise abata mangala eglise abato nini eglise ezalanga na ngoya abata mangala te eglise eza yo moko wana eza nango ba bâtiment ba édifice mais église eza yo moko alléluia Nzambe na biso bongena nkemba bongelo na lokuma bongena message de l'évangéliste bandeko nyonso to soki tolandi premier témoignage totali banda bomwana na ndenge ozalaki mopakani makambo so olobi yango te donc ozalaki vraiment mopakani mpenza koleka na mabe oyo mpenza makambo so oloba na biso ke obandaki kotambola na bashikwanza wana mpenza mpe na eloko omoni ntango biso toye angole eza mboka na biso seke biso babengaka biso baregressane elingi koloba bato oyo bakimaka babima mboka bazonga siko biso tobima mboka na esengo te tobimaka mboka na bitumba paske baboti oyo baboti biso baza pe na bato oyo bazana na bango babandosala pe na kati ya politike ntango siko babengani efenela na Angola biso bandoko bazalaka bato babandaki kotravaye na kati ya efenela esengelaki libota nyonso ekima po soki ekimi te tokorendre compte ozomona yango tokimaka tokendaka na bamboka wana ya bamboka na biso ya Kongo ozomona tokimi tokenda bakongo mais siko ntango tozongi bazobenga biso baregressane ozomona seke bato bakenda bazongi mais siko ntango toye na propre mboka na biso banko oyo biso toye kokuta na Angola monika Angola ya lelo moto nyonso azosala na ye oyo alingi na bawenze bashikwanza banini atelemi mpe azodasuka na ye ndenge alingi gloire au Seigneur Nzambe aza Nzambe oyo alingelaka biso kimia me bangola oyo biso tozalaka na ntango wana banko moni atako toye na yo vraiment que non ngai naza na boboto ngai na koyi kosilika te na koyi kosala témoignage wana benza bomba mona ba témoignage musotikali mko mususu omoni to bodoba kubola kwa Nzambe ndenge Nzambe alokotelaka bato sika tako tozala ndenge nini nango kutu bangola wana ya kala te osilika kate ate ozalaki bon siko banko ozomona bato ndenge bazobomama antuko okoma kane sika esprit na yo fesha yo bokima ruska eza kuteke kokima ruska tokangama na baruska eza teke okokima no tokangama na ruska na babitumba bakamuna soto problème eza te batémoignage ezebele mais ata mukolo mususu donc tolobaka na bato oyo bazokotambola na mabe donc bazana bapakani bazotambola na mabe mais bazoleka na badanger moko boye Nzambe azobatela bango bamona te ke eza invent to eza pamba te Nzambe alingi bango tosilisi na biso kutu lisolo tosilisi na biso na lisolo tozobeta nalingi nayebisa bandeko boye bandeko moni ndenge tozovivre na se na mokili oyo tozovivre na zare te c'est ce que moni ozosala mabe ozokontinue kosala mabe ozokanisa ke no yo mutu oza gang to te Nzambe azokoepargne yo po ntango mosusu lobi akosala na yo quelque chose
akoyi kosala na yo quelque chose c'est que ba vie wana ozo continuer kosala masumu ozo continuer kosala mabe yo zo mona ko za gang yo za yake non ko kwanta yo ndenge bato balobaka naza makila makasi bino bato makila makasi ezalaka te ya pete pe ezalaka te mutazo bomba biso eza nzambe na nzela na Yesu Kristo c'est que kozwa vie na yo na ndenge amasekite c'est ce qui nzamba tikeli yo souffle de vie. Shalom, shalom, shalom. Mitopesi minombote partout bandeko tozwami nzambe na biso azwa lokumu asali biso sungolo ona tokutana susu na tango oyo nzambe na biso abongi na nkemba abongi na lokumu tozaka na kati ya témoignage. Toa na kati ya témoignage nzambe na biso azwa lokumu. Shalom, shalom mosakoli. Oui, shalom. Totiki tango. Kutubila tango. Nzambe na biso azwa lokumu. Kokanisa lolenge toutayi ko témoigner déjà na première partie. Tozo ko lobelaka misala ya bolingo nzambe likolo na bavi na biso. Monena na bato mosusu ki osali bolamu. Bolamu wana akobomba yango te. Akoloba ngo na bato. Me ba mosusu osali bolamu me bolamu wana bombi na ye. Nzambe pe asalaka biso bolamu ntango nyonso esala ntango nyonso nzambe azali kosala biso ka bolamu. So biso tokwaka na biso kobomba bolamu nzambe te. Bolamu nzambe eza ebele yango toza kotémoigne yango eza ebele ya ebele lisusu. So tozolobaka ndambo. Omoni ntango toza kosolola bolamu nzambe parce que tobotamaka tokolaka mpe tokómi na baage. C'est ce qui te le béli bolama nzambe te même nzambe pas comprendre biso te. Oui bien na mukuse na ningo ba ça sur moi témoignage. Nazo le belaka que ce que ça mo pona mina nzambe. Nzambe yebi. Quel que soit kutu baka, quel que soit les attaques, quel que soit tribulation, quel que soit la persécution. C'est ce que ça na nzambe. Nzambe akotika yote. Oui bien que to continuer na bolama nzambe. Maman na wana moni ma rebelle na vie. Ya vie ebele. Oui que kolomoko boye na uti na kenda Kongo. Wana nazalaka siko na Angola. Esalamela biso ndenge nini? Esalamela biso ke type moko boye ya molatu na Angola bayibaka ye grand car. Ba grand car wana ba faut oya minene wana soka ba kombe de pine. So ndenge bayibaka ye wana ayebana siko na ndoko nanga parce que ya na molatu ala pe na cousin na ye pe susu cousin na ye na ye molatu na ye kaka na tena ya normal quoi. So kona lisolo kaka ba ye ko beta lisolo ke o non ndenge za wana Congolais moko boto zalaki na ye awa mona ka pe mwambongo. So Congolais yango ayibi biso kara dipine na système nini kaka no aloué simande ake Congo ake kochaba marchandise tango kozonga boye apesi mbongo. Congolais yango tango akenda libela azwa sikoyo mutuka wana ya dipine azosala nango sikoyo kini matani siko mulatu luka Congolais sikoyo ndeko na biso Congolais akokangela ye wapi ayebeli ye wapi ti na mukuse lisolo wana ebeti ekomi na matoyi nanga noko alobi na camarade nanga moko boye batikali koyiba ye kar nani ona Congolais moko boye ngabena mais ngana yebi Congo te bopesa nga mission yango nasala yango tokutana na mete yango alobi na non type yango alobaki na nga afandaka na mbanza ngungu kombo na ye Sabe nga pe nafani na mbanza ngungu na mwana mbanza ngungu nafani na mbanza ngungu nalobi mais Sabe wana nayebi ete Sabe nayebi type ndako na bango ti na propre ndako na ye parce que Sabe si je me trompe pas azalaka na Angleterre abalaka pe Mwasa Mundele ngo akita na ye ti na Afrique na mbanza ngungu azalaka pe na bavi na ye ya bien. Mais talaka bana poto ya kala wana nzoka moyibi pe ki moyibi na ya continent en Afrique ayiba shu wana mbongo eke mutuka pardon
ti biso pe nenga to débrouiller na biso siko type wana ya métier à promettre ngake no ngai soki to récupérer car wana pa ça be soki be ma solo yebi ngana kopesa yo voiture ngana kopesa yo voiture ngana récupérer car na ya dipine tabe to sali nenga to sali bakoro wana ngai siko métier wana na kusena ye na ngai Congo wo to komi na Congo ne to komaka na Congo wana pa information Congo ya lelo te Congo wana ya kala wana Congo vraiment ezalaka na justice soko ke vraiment na justice vraiment bazotala ki angolais te bazotala ki étranger te mais bazokata makambo ndenge ezaleli Congo ya lelo te Congo wana ya kala wana ti na mukuse tokei tokoma kuna na mbanzangu totune ba information parce que ngana nazalaka nazamwa na mbanzangu pe na bi mbanzangu très bien totune ba information toketi et pas basabe kuna c'est bango bazoyeba te biso toza bangole mais tozoke ko sala sikoyo ba vérification toyeba soki ndengene totune ono uya solo makaro wana tozomona ngo vraiment matricule vraiment angole na ngutu ba changer ngote ti na mukuse te ke na parquet to fundi pona na boyeka boko kende pasa bete ko ya na bambongo na na ba connaissance na iso ka boke boye ba ko sala bino pe mabe ngana ke na fundi makamu na parquet to expliquer tout cela ba lobi oui parquet pe ba lobi oui car on a tout monde ba ya bangole to ibika ke ye mutasomba ngonzo ke za ya bino o ya bino ala ki saba makamu nyonso ba épreuve obike bakata vraiment makamu ndenge ezaira babengi sabe yakawa mbao na parke ya ayepe po banotambola pe mingi na tracteur aye na tracteur na yewana ti batuni mendenge nini ozana tawa mona mulato wana amoni kuza ya mulato amoni nga siko ngapeta la biso peto veya na leba milato bazala kuna ngana fale la côté mosusu po ako comprendre nani vraiment mutamemi bato ngoti koto moni ba mulato webike akota vraiment malini mais ndenge nini bakomeli awa ndenge nini fo bayeba awa mais moi pese kwa yeba ke mutamemi mutu wana fale na kuna exacte ti bato ne mesabe yo zwa ke mutu ka bato kolo mutu ka ebola na mutu ka na makama ngweza ndenge nandimi na ye so kadi sawa kamnyo ote wapi ono kamnyo sana matadi nzoka se sala batu rebele matadi Kishasa bandundu banini sikoyo sabotage kaka car sikoyo bapine mtu ebe baka oria somba na eka bapine a changer za bika kamata vraiment car kamfru vraiment soko de marango obika chakar likola mabanga pona na sombi na eba pine musa changer bapine te to mema me bapesi biso de soda to mema mitina matadi to comme na matadi wana moi je me souviens je regrette ebike to comme na matadi wana ngana zalaka na 2000 euros pardon $2000 c'est ka ba besa grand to bano benga ngo ba besa grand na Congo to bano benga ngo ba to teka lokola ba mikumbusu ne wana siko ya ba $100 ça nga ba tete minene binya ba $100 obike to koma vraiment na matadi vraiment boye obike nga ba yiba nga $2000 libaba liboso na swana na Congo ya mwana na matadi $2000 vraiment $2000 vraiment na poso wana bokene soki ndenge ko bokene lokola bat balingi bakende na po maréchal siko esika wana sikoyo mwa desande moko na bawela kape ba mwa ba taxi wana po bango baza bato ba 818 mais te soki ba changer obinge mama ko wela tozo la plan nzoka bato nyonso bazinga ka biso wana ba meyi $2000 kenda sana ye ti tokata ni siko na bango banani bayaki kolanda camion na biso mbongo esili po ba hotel cher kolia cher seriwa ti ekomi sikoyo kozonga sikoyo esengeli bamulato wana na kozena e bazonga ngape na zonga na ndenge na nga metolaka d'accord que non ndenge mutu ke mona ndifo ba pesa ngai voiture problème te nga siko na koma siko na lufu
nakoma na lufu naki okuta pe tata leki nanga akutamaka na lufu moto nyonso akoyeba ye bato akala tata leki ndonda bandaki pe koluwe babato na Luanda wana bayebi azalaka gouvernement ya Wish ndonda oyebike nakuti tata leki wana ndenge se présenter nga mwana na yo alwe mwana koloba ko to mingi te yo za mwana na ngai muza makila na biso matin na mutuka tozokende sikomotuka na esikoyo akenda kosomba atindaka bakari na ikelo somba ba premise na score bakari wa milai wana vraiment soki combien de pile wana plein na ba score na ba mususu ba premise tomate likolo wana nenga banzela ngezalaka obeke tokoma ko tambanza ngombe côté ya pardon côté mbanza ko accident na montagne moko bo babenga komba 7 courbe accident ya grave kutakosala te obeke sika na monela ba masanga ekoma ka disasi accident esalama wana mama bato oto bandaki kosola na bango boye to banolia na bango mission ya mpakasa obike ngai nazalaka dernier mutu oyo akita na camion wana camion vraiment tellement que eza montagne wana eza très dangereux bato bayebi lufu bayebi nayebi te soki bachange nzela mais na limite loba nde babongisa baprince de montagne wana bachange yango te to badevia nzela très dangereux oyebi ke camion soki olingi osala sika ezonga na montagne ezonga si receveur ayatakali boye kuto receveur mutu aliboso oyo elongwa ye pokala ntango ezonga boye ntango masange balobeta kano ndike kare kenda vraiment boye ezolala boye nga explikaka mutu etini nga kosote te tikalaka wana nayebi te soki esprit yango eloba na nga kosote te ezaka molimo na nzambe obike na sota te kare bamasanga ezokobeta kano ezoboma bato ezokata bato bamaboko obike ngai mutu ya suka na bima na grand car wana babwaka nga na zamba na ndenge nakomela na zamba kuna na ndenge nazomona baba bamasanga ezoleka lokola masasi ko pa ezoboma bato na misu na nga boye bato bakufi na bato banoso wana bango tozolia na bango misu na mpakasa bakufa obike ezangaka ga mutu na bimaka c'est sauf nazokaka fe mokie esokela wana bato bakufi wana ngai na mawa ya nzambe iyo moko kaka mtobika mama nazwa likama te iyo kaka mtobika bato bakufi wana moni vraiment bato na bato bamisusu basoka nini te bato basoka bato bakufa non bato bakufa ebele bamisusu basoki bato bamisusu bakufa tango nazolo bakozoka kosakana ya makasi wana bamisusu bazolongwa oyo po na ba vertige wana bamasanga epanzani azonia tango non nakwa expliquer accident wana tosala te mais nga nazalaka sauf nayebi te soki bamemanga ndenge nini bakenda kobwaka nga na zamba mosika na ndenge nakomela kuna nayeba te ti lelo na mitunaka nakomela na zamba wana ndenge nini c'est sain sauf c'est na bima vraiment boye bato bazotuna yo po zalaki yawo oui nazalaki bamosusu bazondima bamosusu bazondima te na bika c'est nazolobela kaka batémoignage oyo mpona bolingo na nzambe ya mibale lisusu témoignage lisusu nazokoloba kokanisa bino moko boyebi bino moko boyebi lokumu ezonga epai na nkolo toya na bapoto oyo tozalaka vraiment en forme basante kitoko tout cela mais d'un coup ngai nayaka nanga nabalaka le 19 octobre 2013 nabalaka le 19 octobre 2013 bandeko nanga mais etant que bilemo ya nzambe baetoile ya nzambe bapromese ya nzambe yango balandaka ntongo pokwa mais toza na moto oyo tobengaka elombe mobali Dieu tout puissant seke nzambe wana oyo tondimela nzambe oyo ayeba biso nzambe oyo apona biso na mambuma mama banzambe oyo abanda ayeba biso kuta avant kutu bababoti na biso bakutana aza malamu nabali le 19 octobre 2013
esengo libala. Alléluia. Oyebike bandeko nanga. Tala bosala calcul. Mutabali le 19 octobre 2013. Kaka dans la 2013 ango le 24 décembre. Mutango oya bali alingi kokufa alingi kokenda. Alléluia. Le 19 octobre bandeko nanga. Nga le 24 décembre, octobre, novembre, décembre, pas même 3 mois. Le 24 décembre 2013. Nous avons le 19 octobre 2013, mais le 24 décembre 2013. Nous avons tombé malade. AVC. C'est que nous avons kufa. Alléluia. Bandemo nanga Yesu otondimela soki apona yo soki ayebi yo c'est ce ko pona ma epa ya Nzambe ko banga na yo liwa ya ndoki te liwa ya moto moko te we nino oui biso nyonso na nzoto oyo mutakotika la seko na seko azati metoko kufaka liwa ya maboko ya moto te dige le 24 décembre na butu wana na tombo na loboko kilo na tombo na loboko kilo esprit moko elobi na ngabanda ko bonde na bonde de kaka mokie na lobaka na sa motema Nzambe batelanga mena nyonso naza na mission na yo na nécessité mais ce que omoni ki esili mokano na yo ekokisama maloba kaka na loba yango wana c'est moi ekutoke ne ko prononcer maloba soki ndenge nini ezate tokumbisa Nzambe tango tozana bomo tozana basanta malamu tokumbisela bango Nzambe bige mama ngai na kwei distance ona ko yekoloba ya na tebiki aw distance oyo soki balobi na yo zwa biki oyo okozwa ngote wapi makasa ngo oyo kozula biki wana wapi makasa ngo oyo kotelemela c'est que 0 mètre mais ozokwa kozwa eloko te ki c'est que mutu alinga kufa AVC gravement malade bamemi ngai na urgence na batalinga balobi Nzambe bemaza malamu pour soki bolekisaka ba minute bele vraiment mutu azali susu na ndenge ngai le 24 décembre wana 2013 na fête là na hôpital le 25 na hôpital na yeko bima hôpital bona nyonso na hôpital c'est que na yeko bima hôpital ezalaka le 20 février c'est que vie aujourd'hui vie à persécution vie à tribulation vie à épreuve c'est que témoignage est belé c'est que nous avons allé le 19 octobre le 24 décembre gravement malade thrombose AVC nous avons un tambour mais nous avons témoigné pour le coup mon Nzambe nous avons témoigné pour le bakete que olobi to kufa te to kufa kana biso nyonso mais nous avons témoigné pour talisa Nzambe que Nzambe wana za bolingo Nzambe wana za malamu Nzambe wana soki apona yo Nzambe wana soki ayebi yo soki otamboli na ye otamboli na kobanga ye frère sœur na lobi na yo soki kolala pongi lala pongi na yo na kimia ndoki mon côté démon mon côté bandi mon côté mutu mon côté magicien mon côté nganga kisi mon côté mutu mon côté aza mutu ba franc-maçonnerie mutu Illuminati rien c'est Nzambe oyo abate la kabiso atira kabiso te c'est maman na mokose soki bozo soa na ngabo toye ko sala émission oyo pona ko témoigner Nzambe pona bolingo Nzambe wana ba témoignage eza ebele ba ndeko na ngai c'est naza awa c'est na wuta ko rater liwa na 2013 AVC
AVC. Ozokwa koloba te. Ozokwa kotambola te. Ofani vraiment boy exprimer mon boy zoloba na vraiment AV na nga e baby. Mais na yo moto so makanisi wana vi na e baby. E pa ya Nzambe baby te. Amen. Et pas un Nzambe et baby te, tu vois là qui bat to ko yiko loba boyete. Tu vois là qui bat to ko yiko bouger le boko boyete. Tu vois là qui bat to ko yiko ganga boyete. Alléluia. Mais Nzambe wana. Le Dieu tout puissant. Nzambe na Israël. Oyo bat baloba keso ki asaya ba mendele. Ah. Nga azala sa mutu mungu. Azala sa mundele. Azala kutu soki aza Nzambe te azala sa mwana, azala sa nini. Me makambo oyo ye asala na bomoi na ngai eza ya solo. Yango nde etémoignaka ke Jésus Christ azali Nzambe. C'est makambo oyo ye asala mutu muso akosala yango te. Oyo nazoloba na bino vérité. Mukolo oyo ngai na bela mama. Mukolo oyo ngai na bela. Esika tolingangi toke nozula sali ya mariage. Tango zo ka sali c'est sali na bango so bana na ba 12,000 ba 15,000 sali pam ba 12,000 15,000 tango bozo ke lokotsa makama biloko na bango kolia ba bife na bango mike okoyoka ba sengi bino osoki bolengi 22,000 21,000. Mais esika wana sikoyo eza na bato siko basalaka ba fête wana chaque samedi na mois. Siko ba hotel ndenge wana delix asa na ngo ebele. Mais mukolo oyo ngai na belaka le 24 décembre 2013 le même jour papa wana kola ba hotel ebele na Belgique ya delix papa wana payé ba memaye AVC. Oyo pe ngai na belaka. Mais misu na nga oyo tango nazalaka ya kolala na mbetu boyi. Na moni muta utokota AVC mais ese ba finiki ye elamba pembe yake. Obike sika nazalaka na pesi Nzambe merci. Siko na mituni. Eske na ye millionnaire. Na ye azana ba hotel belé ya delix. Il y a 5,000 te mais ebandeli nango ba 17,000 21 siko atamboli azalaki na combien na banque oyo ya kwa yiko sombela guérison na ye oyo kwa yiko sombela liwa na ye mais na moni patron atamboli akufiko ale ngai sikoyo na tikali na lobi vraiment non mbala moko esprit na ngezongi na mukana na Isaïe 43 oto bana yeko la ke toza mutuya na miso ya Nzambe. Amen. Toza mutuya bandeko na toza mutuya na miso ya Nzambe. Amen. Et le lenge pe balobi sous na mukana na Colossiens chapitre 3 verset 3 ke ba vie na biso ezali caché en Christ Jésus. Tala soki ozali ya Nzambe bomoi na yo. Eza ya kubomba manakata Yesu. Ya Yesu nakata Nzambe. C'est avant likama mabe eyela yo avant ki alia yo avant mutu moko boya ko toucher yo. Il faut abandonner nanu aye ko toucher nanu Nzambe. Simande aye ko toucher Yesu. Simande soka ko na nzela ya ngope aye ko toucher yo mwana na Nzambe yo mo Kristo solo oyo yamba Yesu mo konzi pe mo bikisi. C'est ba fina c'est caché. Et sengeli soki Nzambe azosala makambo na bavina biso tozala na sonité ya kotatola yango po makolo litatoli oyo epesaka pe Nzambe gloire. Amen. Nzambe gloire. Alléluia. Obiki nga na fête la bonne année on a 2013 obiki nga na fête la Noël na fête la ngona na hôpital. Na soyoka bato bazosepela Noël posa yango yo mais okokende ndenge nini okotelema ndenge nini na hôpital na lala na zo kaka teke moyi oyo ezalaka esengo pona kozwa yango na zo monela ngo kaka na fenêtre moye babona ne na zo yokela ngo ba Noël na zo yokela ngo na hôpital na sana bomoyi nazana bomoyi bolinga Nzambe wana bandeko to témoigner ke Nzambe na ebike ba témoignage oyo tango ekendeke na ba réseaux sociaux belé bazo finge belé bazo ignorer belé bazo seka gloire au Seigneur mais biso to témoigner pona monene na Nzambe. Alléluia. Nazali awa. Alléluia. Et na yebisaka pe Nzambe merci obike bato boni babela ba malade oyo ya ba AVC lelo o batele makate
lelo o balobaka te lelo o maboko bamosusu maboko etengama bamosusu kotambola kutu akwa kotambola te ni velo oyo akokumba ngo te ni amata na voiture akoka te ni na taxi akokoka te sikona témoigner ngone na nzambe te mais wana toza baingrand liboso ya nzambe oyo sikoyo nakata mwa moke ozalaki na susi eloko nini etindeka na maladi nazalaki nanga na susi te nazalaki nanga na susi te oui tobandaki mpe kosala bamisala mpe oyo ezalaka bamisala mpe ya mwa bastress olamukaka 5 heures olamuka 5 heures ozoya kozonga na ndako komona ba 16 heures ozo comprendre bamisala moko omona olali mokie olamuki ba 5 heures wana bamwa baretard bapongi mais yango pete yango pete mais wana ezalaki nango vraiment keno ya moyini ezalaki nango ya moyini po badruki oyo tobanda na biso yango na bomwana tobandaki kotanga omona po tobandaki na ekole bato batanga na bakongo bayebi meme ti mpe kuna na baluanda mpe ezali ke bato batala bato atura ntongo bazali bato atura midi bazali me biso totangi mingi baklase oyo biso totangi ya batura ntongo tobandaki kolamuka baere tobandaki mpe kolamuka komona 5 heures 6 heures bolamuki deja bozokose prépare ntango ozobeta ba 6 heures kingani boza na banzela bozokende ekole parce que bokotambola so komona bamwa ba 15 minutes 30 minutes na makolo ti bokokóma na ekole batruke yango ebanda nango kala yango te eza nango kaka ndenge tolobaka ke le malheur atteint souvent les justes omoni soki oza na eloko ya nzambe soki ope oza na eloko ya nzambe nga ndenge naza awa po eza nango orgueil te nase orgueille mpe te me na miyebi parce que motu ifo omiyeba mpo nalobaka naza nanga na bamillion te naza nanga mpe na eloko mpe te sikoyo pourkui kaka nga na miyebi ke nazalaka na eloko ya nzambe eloko wana ya nzambe yango nde moyini atelemelaka ntongo pokwa butu moi ndenge bayebisaka Joseph po tobare kaka mpo na bandoto wana oyo alotaka tokotala mpe soki ekokamela ekokokisama ndenge nini biso bayeyi seke biso seke eza nango baetoile omoni baetoile oyo toza nango badon oyo toza nango bakapasité oyo toza nango batala oyo toza nango oyo nzambe atia na kati na moko na moko soki eza ya nzambe lokuta bakobundisa yango mameza nango teke oyo bato nyonso bazobela oyo abeli boye oyo susi oyo nini non parce que nga natuna badocteur na hôpital nalobi docteur mais comment c'est possible nga naza jeune oyebi docteur réponse na mapesanga bamaladi nyonso wana oyo bato babandaki komona na kalake ya bamikolo oyo ya bamvwama kaka oyo ya bato ya mbongo docteur aloba na ngai ekoma nango ya motu nyonso alobi baka oyo ya ba AVC docteur alobi na nga na kamo alobi na bana 8 ans na bana 9 ans 10 ans seke poniki age te tozoyamba bango awa mpona nini AVC ebeti oboni docteur makambo aloba na nga eza nango su teke o makambo oyo kinini te ozo comprendre mama teke bolamu na nzambe nzambe abongi na nkembo abongi na lokumu abongi na bashanjoli nzambe aza malamu mingi oyo mpenza ya kote batemoage mosusu obietaki wana nayebi te ndenge olobi vraimen bolobaka likolo mais sikoyo vraimen nde nayoki yango oyo yanami ya mboka mais oyo nde olobi ya sikoyo wana antuka naza témoin namona nga moko moko namonaka yo nakamwaka na bangi mpe nayobi ngabi oyo eza mutu nayebaka oyaki na eglise oyo na eglise oye ntango namoni ngabi eza mutu nayebaka to mutu nayebaka te esili bate na bandela ok nzambe na biso azwa lokumu bateri esili mpo tobandela bateri esili totia apende nsima nde tokobandela mpo ekatani mabe merci ezali mpo alingi yo lobi akoye kosalela yo
Donc tango o etikali ndeko profiter. Profiter. Yamba Yesu masiya mokonzi pe mobiki. Mobiki si na bomo ina. Alléluia. Kembo lukumba ezon apana. Parce que ba témoignage musuze kolanda. To expliquer bien. Alléluia. To expliquer bien. Ki ankeza na mona tina. Alléluia. Merci Benazamba Pambolo. Pambolo so ya mingi to bondele. To bondele na kombo na Yesu. Nzambe to peso merci. Yo mo to permettre to lekisa ta favorable elongo na bandeko o bazali kolanda biso. To yeka ko témoigner pour na gloire na yo pe pour na honneur na yo. Nzambe tika maloba oyo eloba me awa ya témoignage ekinde ko simba mitema ya bandeko nyonso oyo bayoki yango na pokwa na lelo na yebike na nzela na témoignage oyo Nzambe na Israël okoleka na ko fortifier bandeko na ngai nyonso o bakoleka na ta ya difficulté na ba épreuve na ba tribulation bazali koleka na makambo ya ndenge na ndenge na nzela ya témoignage oyo Nzambe fortifier bango ba o bazalaki na pene ya ko se suicider Nzambe pesa bango elikia na yebike la vie ça continue makambo o bango bazana ngo ozali ko tungisa ba vie na bango liboso na yo Nzambe na Israël ezakutu eloko te ezana bato o baleka na ba problème ya minene ko leka oyo biso to lekisa bazana sena mokili oyo Nzambe oyo asunganga Nzambe oyo akangola ngai Nzambe oyo alongola ngai na bapasi ya ndenge na ndenge Nzambe mona bandeko na ngai console bandeko na ngai pesa bango solution lolingo pesa ngai solution na kombo na Yesu Kristo milimo nyonso oyo koyeko telemela maloba oyo tolobi na kati na esika oyo toyeko pamela yango au nom de Jésus Christ de Nazareth bozana nguya moko te pona okende ko empêcher bana na Nzambe bayoka témoignage oyo te na kombo na Yesu Kristo ye o azali mokonzi na biso pe mobikisi na biso na kombo na Yesu to se protéger na makila na yo Yesu Kristo makila na yo est protégé na protéger papa na Albert peut protéger maman na mami peut être protéger ma bote pe ba famille na biso peut être protéger ensemble mobimba ya Emmanuel na kati na mboka oya Tirbi et protéger bandeko na biso nyonso dans le Seigneur partout et c'est ka bakutami na 4 points ya mokili oyo makila na Yesu Kristo eleka na kozinga biso eleka na ko protéger biso nyonso tozala ba intouchable pe ba invisible na bataki nyonso ya munguna Satan na kombo na Yesu na yebike elonga ezali na ngambo na biso po tozali kopunda na mokonzi likolo na bakonzi kolo likolo na bankolo Seigneur te précieux merci lokumu nkembo ezonga na kiti na na bokonzi au nom de Jésus to bondeli boye amen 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 amen. Wato pesi bandeko noso ciao. Nzambe na biso aleka na ko benir bino na kombo na Yesu tokutami susu mokolo mosusu o Nzambe akopesa biso nzela amen parce que ba témoigner eza na mo ebele ya koloba na para Nzambe alléluia ciao. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé qui se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître